La quatrième partie, à Pasteur John, on parle de vie sociale congolais, africain, quand on est au Bélango. L'autre, on pasteur. Nabi bao balingara biso ba sponsor na biso oyo asimba delete news pardon bolimbi sanga so to bo ake trop ça parce que yé apesaka âme corps na esprit na delete news pour toi avancer abenga mara papa ya bo fele ya bo felindo tozo lukbunda bunda mais notre sponsor n'a pas su merci n'a pas su ba salutation ba fleur et belé le Vamos Jean-Paul Ndumba babi mobala tembe hein o roboya sala mokinaye le Vamos merci pour l'opportunité au salarabiso na delete news le auto na Lismon TV grâce il y a notre sponsor le Vamos donc vous s'abonner à Lismon TV bon mon pasteur John d'ici lundi na kata Lismon TV à tous espaces donc et ça la biso bien na pesi moto na Afdel Mobimba baleli mabanga babi des émissions des vidéos bon on mabanga te Afdel Mobimba na pesi mbote na Argoland moya ya chéri alongo langa complexe afali ya kokoko quoi hein ya Argo na lela fort na pesi mbote na Yannick Polé na Junior Wanja 4G donc so ngo kanganga na 4G na en face à Bitulix, nous sommes là, nous profité un grand merci et bah, salutation à Eridi Maswemi Katafumwa depuis Paris, moi na pota tanga à Kenya na kota tant no boluka visé ça passe meilleur ceux qui déjà visa. Bonjour Pasteur John. Et bonjour ma sœur Makitoko Makas. C'est Périssus ndenge yambinga lelo na chaîne na bino vraiment merci nzamba pambola et c'est trop. Pasteur John Abilele 50 ans, on parle aujourd'hui là de vie sociale congolais. État que pasteur, état que moko za mobenga mianzambe, oza mopone mianzambe. Ozo trouver une vie sociale, il y a ba peuple congolais au bazo souffrir, au bazanango entre vous le pasteur, il y a pas de mésador, il y a de mésentente, on ne sait pas qu'est-ce qui se passe. Hein, mésentente ba pasteur celle qui paye bébé. On est ça ma camarade à voir, ma camarade paye ça ma camarade pendant toute sa bonne gouvernance. Ma camarade qui est bien. Maman nazo soma comme surtout to tia Satan na part na ye tia penzambe na part na ye tia mutu na part na ye makambo etali gouvernement na biso eza makambo peta msusu ya ba quantité ezane makambo ya ndenge population eza ebele na ndenge bakuto baza ba responsable na ndanga bien tana bi responsable okozo mokonzi ye moko me ye moko osala nyoso te mutu mo akoza malam bongo soki 8 ba mabe et ok ne mandenge na te so comprendre. Donc, vie sociale, il y a des choses simple. Exemple, chaque fois, tu as Zamba, tu as Nyama, au moins, tu as Nyama, Pakasa, Mboloko, Meme, ceux qui ont zèbre, girafe. Tant que tu as moi na matiti, pourquoi bagarre bimarate, baby qui osa ras nangate. Bampaka so bazole ba monike o ngombe apuisani pembeni akimise lungi. Soki ngula zoli amoni taba akimise lungi na Zamba. Pourquoi bazaka na rankine ya kolia te matiti o ezala ke bele babi ke biso to na groupe biso to kotonda te bini bolonga koto. Pourquoi balia kana union? Mais ce que comme il est ya kolala wana soki omoni paka sa violer droit ke kota kote ba mboloko ba kosidika. We ko luka ninye comme ka mususu comme lokwa batelemela yo. Soki poza mboloko koti na kote ba mpaka se boloko ba boma yo. Na moi ba camarade na butu binemi au violer droit. Banyama baye ba hiérarchie ya kotosa muninga pasa na libumu atonda matite za nzambe biso to sala kite mais ça biloko soki aliete kolela wapi banyama baza na maîtrise ya kopesa baninga chance ya kotonda neti bango po babi ke muto nyoso za muto malgré tout mpaka sa baza na groupe ba mpaka sa ba pesi chance na ba zèbre ba pesi ba mboloko chance mutu mutalia mboloko pa talite ngwe makako pusani leka umana to ba melama ite sotkele muke makako melima ya longwe po atkeli tour ba mboloko ba melima ba longwe po komi tour koma banyama baza na inyo me bazanga bolingo kokota lola tabo mi muninga to kote plus sate mais biso ba auto benga mi ke tozana mawa tozana nzambe ba verser bible tozoko ko gérer ba ninga te to kende bien en plus un wane ya motema be ke soko zuya zoate e uti wapi na te so comprendre schéma de moni berer tozana ngo makambo na so total eza makambo Satan en futemate Satan zalaka déjà kolo masumu makambo so comme la biso za biso moko nde to ba ko bongisa makambo kende liboso exemple pourquoi to imitera ta makambo mindele te mindele ba remarquer ba guerre ba sala kalatine ba guerre à 40 45 o utilar pour foka monde comment na danger mindele ba zo ba erreur moko ba ko zongela ngo jamais quelle que soit discussion mindele suka kana mesa na table ba bi ke likamba guerre to ko sa soute pour Europe wana mama biso to matana bisa muke
natala ba documentaire à Karamesom camion muke lokola vewe mais lokola 60 personnes donc il m'a chargé au moins pendant mundela zo tambola makolo tala posa mindele lingaka penda difficulté te mais ba le kana beta pour na blague te yo moni était ya mindele ba timbela vieux fait zalaté comment mindele ba zalaka ceux qui payent na bango bazoli bien ba kotala payer sa voisin na bango ndeni bango ba ko lia te bazui aide ba pesi bango même budget mbongo ba ko kabila bango ba bongisa pour bango pe ba lia pour déranger zalaté mindele ba be loko na biso na Afrique zalaka te biso na Afrique to za ceux qui yo zui muninga zoate vos mecs ko senga yo tikele ozo tika na mesa pour qu'il prêtre na yo esi la te or je bete que tant na ko mona ka prêtre wana ya pesa ko sola ba nzala na butu ba ko kote ba ko barre pe likola bula badi ndema kam to soma na mikolo donc na mukene zo bisa yo faut que ba na mukili période to za en Afrique ça makamba priorité prière ngani ko ça makamba nyonso et ko mekena bisa zande motema mabe en ya NDC o to za no entre ba pire ya ngonde mabe au moins na ndengo za maman ozana cop mo boza po benga ndeko no propre côté na musala boko mebli na famille matalibuso okoboya olinga kutu pire yo kota na cop na kendeko na famille kota po soki akoti boko mi de prêtre ba pesa sous valeur tendengo zaki na liboso ta mo za ya droit de lo kutu en Afrique maman ma sopso makama mike to zana ba période moko mama satan ganité satan za kolo masumu manyo c'était la sous satate même océan bazana combinaison océan denga zawana azalaka musika na batera c'est mazoka rapport na bango c'est pas fleuve n'était ça comprendre na zo peso ba périmètre terra sa zawana soki mbule zata saka ukauka azaka na patience ya mulai ata babakele ba fula bakabi otonda na bino mafumu ko mbule mangi ko beta na kolongo na bino pete n'était ça comprendre tant mbule beta ka pas mona terra sa ju rapport alongona ba makasa libo sa place mai rapporti na chef du quartier ba maya matete bama ya lemba na tso koma ngaba wana akeko tsa rapport kuno moni tala continue zo ki ba terre senyo sene ko kongolelo bango ya zo komi na rapport a truc B abwakeli bango manjil pas sur rapport on a zo ki ya bino na utaki ba kongo to sangana na keko tsa rapport na fleuve yona malem beti na muto fleuve wo wana ko teba ya libongwa a tu pesi rapport fait pas commis na otoko zo za kana na ruki na zo ki uti ba kisangani na bino pe ma tete bo sangana ki wana muto pesa na manjil Oumana na Congo ba mayo na sali passe na zeleki bango tiba terrasse mbule beta pona Congo na ko tika rapport na numéro 1 yo ne chef du quartier côté e côté dossier pan océan malin bo kan mutema to koma papa tina banane bakota kanyoso ti bakota ndam comme na banuma même tso ko to ko zobim bando ko rapport même tete bo zapi ne so no ko tane ba to terrasse côté bokota nanglo oui o ba teki sangani kuna kui o sake do tolo ki ne mai munene zondo to muna pas si bakala muna ba terrasse mai nano sana inyo ko sangana pour que le tiki la dondwa bongo mukili to ebiko sangana te poto pesa inyo makambe kende bien to lia pete so comprendre nga facile comprendre pasteur makambo le biso muto comprendre ngata kam terme mais c'est très profond tu parles mais c'est très profond en deuxième question nga za pasteur comment na Kongola okufa trop Kongola okufa mingi ezaka loko bolali même moko boy na ka mona 3 ou 4 eza dit nini maladie ou biso moko tozo ko faire voir te que toza malamu peut-être que mon nga mobimba bona ke na nga hôpital te ba miso ngo ko faire oh non comment mutalié oh non était que pasteur oko pesa bato bazo lando nini te problème na kolo bake ko kufa eza normal pour na biko kufa normal total ka nombre bato ba kufi kende na hôpital nyonso ya RDC Congo la tala bato ba botami lelo okamwa bato mona kufa ko eza libabe ko kufa eza la libabe so ko kufi na lero nzamba permettre te c'est l'homme mission nzamba pona mutu fa kufa na kimo bange mais nzambe moko pa ko zo mutu na age muke c'est le volonté c'est mutu mandenga selelié ko vivre na ko kufa ezelo ko moko mais ko kufa ndeza pari à risque poto ngino kuta na skona nzamba pe ko longola kazako yo kuna fara ko kufa musu pe comme la biso ça ba difficulté à vie exemple na pesaka to ko c'est la ka baloki était mutu musu so mona banda lundi ti dimanche so talinga beta ka makolo pa bimisa mbongo okama kopne senga ka fatambola trop mais tango ko mbongo wana orena nous soka zimbongo ndenga tambola ki mingi a rembourser nzoto azalaka ngona ye bazaka ne partenaire malewa ngona na madeso malewa na restaurant okota malewa tunika soso na leso combien oh $2 c'est trop cher mais a outi kopo atambole bimise les $100 mais pas kota na malewa bimisaka 3 coûte $5 rezebele $3 kakoyo Olia soso bien à l'eau bacha oh c'est trop cher ngani ngaka moi posona kwa ngapa nga ça suffit mais mutu pona ko mela 10 bouteilles ya masanga ça tout na prix
aza champion oyo ezokotaka na moto etie fulufulu nyonso azosuba na wese nde na ntongo azo bakenga na prêtre mpo na kokota male ya kotonga nzoto atambolaki na moi mpe bimisela ye mbongo abokoramburisa yango ntango azomela masanga zwi kabi moko adundi na kwanga moko na moi libumu etondi nga boye sava beta calcul une semaine 2 semaines 1 mois 1 année 6 mois kati oyebi ndenge ezalaka te toyebaka libanda soki oza na pota bondi ozoverifie oyo ezalaka na kati bamanka toyebaka te yeba ndenge obetaka kopo mpo bimisa mbongo batour osalaka ntango orambusake mokie mokolo ekosangana ti ekomi ebele ekomi ampane soki okosi mort subite famille baloki yo erreur bacongolais mamba nazopesa baperimetre moko kangama mutu soki okuti ye na bara azomela 10 bouteille tobengaki prêtre soki omoni mutu na malewa wibula badi tofingi elokoso or prêtre nde mutu akotonga nzoto azolela wibula badi wana prêtre po mutu aliaka mingi ata ebole ye fièvre ye abelaka noki te mpo bantikore eza ya kokemba na te soso comprendre nga très bien ona so baperimetre mama koya na mokili mpo koma mpaka eza na batechnique de guerre akobatama okozala na bambongo ebele ma mokili ewumisi yo te ento opesi bato fotike nzambe alinga yo te omemami mabe faut osala attention makambo nazoloba ono okoyeba bale oke recrutement d'équipe somoni baninga bapesa bale te kolinga to sepesa entraîneur ki mambango na terrain mobima polu ko balo komela pe mo aussi sa match te ba kobengano tika na coin na yo salaka ba mouvement tunde ba salaka so ibale yete coach ko ba kete ba pesi yete ma respecter poste na yi conseil nazo pesa yo vi pendenge to ye suka na limite ba pesa la yo tous les mbonga bi makana ba copie différent mais na wenze ko makambongo moko so komoni ki onga kotana kana journaliste simbi tena ke no kotanzela ma ke no kufa ne bale pesa makam na ote tika muta mesana commerce yela ye muta commerce to pesa bureau kokate misu na mone bale atambusa mbisi me mapana mbisi nde makam ne vanda on a zo périmètre muta bureau pesa ko memena wenza kokate ye musene ka fanda ta ba papier ata signé te amona ka ba papier nge ba koma kuna nécessaire ngwana vinenge sangana mabena biso yo ndo sala oyo kokate liwo zo komela biso za faute te mutu foko kufa chaque jour pe babota ma chaque jour pe fo ba kufa mais ko kufa ezaka na dele pe na likambo esalema na pek exemple bibembe mingi tozoke la mawana kisaso soko ya panzani mabe eluka makambo ye moko ti akufiana akufina mikumba na ye elle ba pesa conseil même chez bango na ba parents na ya lingaka te ere yindi akufi to pesa bembe faute po bembe tout oke la ka mawa mais tunenga akufeli to ebité na pek exemple amuke batu bake chauffeur ya dessin c'est ce qui yas aki komema bato na zandu era zo komema surtout ba mama manevre bateka bazelaka ti poko po bateka bien tant ba mataka bis retard on a komi ba koma pesa ko forcer chauffeur po komanda ko or ba bosani ke ba onde ba ko ki retard na ba mona koteka peut-être ki bana nan balalite papa zo kene mabenga ce qui yaso ce qui dessin c'est to matango souté biso manevre biso sana mbangu te or chauffeur zo to sa hiérarchie principal qui est bien ba fingi zoba pour rater ba clientèle na c'est ça bango na poussa moi vitesse muke potokeni na ko kende vitesse wana quand même mususu basaka na idée lokola chauffeur wana ndeba kende kutana e yindi basala accident yo okuta bibembe kufi ozi chauffeur au PC faut tabi ko poussa te or chauffeur alingaka c'est ça ba client bango moko ba problème ba kufi surtout mone mbange panzani mama wana yene mtapovoka kiliwa yene kuta bomisi batu pole surtout ka ngai biso na ko mata sute yene mo nkuliwa yotango ko mona uzika na so bano ba vérité ozi ngambo nyoso bambeli chauffeur anganité alingaka kende bien na code de la route mais n'était pas comprendre ndo moni ba chemin makambo oyo tozo memaka na vie pona biso ke mama ke ba kozala ka champion ko mona ba faute comme li ba tuté tika pe ko kondana ka makambo ebi mutuna makolote ko kufa na ko vivre eza makambo pe so leçon yo bataka ke nzambe merci na ndenge na za couleur na bazo simba te merci po eza na journée yo nga pe to kolonga mukilo mais sambela ke fasa kolonga na eza na ndenga calme etika pe na moi tranquillité vo kendo la kata po ebele pe batia bambongo na banque bakufa brique sabebi sabasi bambongo etika bato musu badondo batika bana piaka nete so comprendre façon d'expliquer li ya moni ba patron mingi batika ba parole ba parler piaka tellement ça maka makasi alinga mbongo na bato baye baté moi si ngai baté na ko expliquer suka sona bando kola akufi brique ni ako na agenda basi bazo la papa zaki na mbongo mbongo kenda wapi njoka na banque bazo kama mutu moko tika mbongo na banque yao ti le la ka te po njoka kufa na accident bato lokoso baningi okanga kachi partout ya moni na vie maman atozana nyoso tia muso ata na portable na okoma makambo zo ata kai moko koma tia na archive zo ata ni moko bomaka na ndako soki yindi bako fuye ba moni poza leçon même tata ko tia moko na banki te combien de bato nyongo mususu azaka na nyongo na epa mutu aloba te ya kufa ba pe ko futa nyongo na libela na ba no ba vérité na mukili foza la mayeli makambo ngezo komela biso satanganité sataza kolo masumu na zo biso vrai makambo za satati exemple
conjoncture à vinga na zoma ndezo memanga na passe conjoncture ko koma nanga lobe za kapasi pona ko luka na tela so na zapia kam takabela ngate comment ça na beti cop na zuma $4 $5 $10 na zoka lo koso ki no fana masako na kiti ya ba pona tumba ngome na zoma na lobe za risque oto ko kendeka bongo ça c'est Zini Kumbi ndeko na zo par amour ko tshaka vina spectacle te zana age buzoba auto tirera les so poto ba ningi zana mukini zana rimo bo ke ba nyoso na sina leka frame non muso sala to bika kite saka na koncha nyoso na sala zonga giga pote na vie mukolo simba ote ya banu bazuya sima tanto ba parata bazana mbongo te ko tolina bango pona bayaka va biso nzela lekelela atesa ndenge mona ayote meza à peu près so be ko tosa tola ba paka okufa va mene bela mbongo na maboko conseil na zo pesa yo ka mingi lo ba mukie nzela ko nuna batiela ngombongo na banki te ezaka volonté nzambe oye pour ensemble en église tonta na ba prière minene malongolo pepete so mona muta nuni choisir nzambe yo na vie keba tambola ne kenge zala leso biwela wela tika sala musalo zo sepelise sengono selon ndenge pesa milo mikolo wana kolula makambo elekyo na minene te sino to kokota na nzelo bato kokota kati ona ba chaque fois ke wenze na 100 francs okoti balabala basoso okobela ndestoma yo bakota balabala ngai baluka sima nzela zonga nazo peso ba conseil muto akendaka wenze na mbongo muke a concentrer ka mbongo na ena miso biloko azo somba palamba ngona petit pe ali ngona affection so ke somba biloko mbongo muke ena wenze na ozongi na ndako bande olambo pesi zolo na moto ba voisin pesa mikila oka biloko no mbala moko komi na gulo kwa kinini oko ina ngombala moko onde balambelo na mutu mususu ndoka yo moko milambeli teleme za malonga te nazo bana ba vérité à vie ya omoni mama conseil nazo pesa yo ebele ba ena mukili bazo comprendre te ko ya mutu eza facile mais ko koksa ba mbulo nzamba sengara mutu pas koka ce n'est pas donné à n'importe qui mingi ba koti simete to kosika nzamba lingaki nzambe te e luka emoko sala attention ato pesi confiance na kamia sika pa uti izine yo ba pe tolia ba tonto prince za mabe e ko bomisa yo ete so comprendre nga très bien combiner pose à la bien na vie comme betera toloté combien de partout likola mbongo baboy tola ba to pa so corrompre ba mbongo ba pesa confiance ke bomba bango et sambwisa bango et côté bango cimetière avant mama ke ba na vie mbata mbongo pe mi ba kantara so ba kufi ba kendo laksa nzambe bija zaki nango to ba tita zaka na mukili po ba côté pemena ba ange ba corrompre ya kota lo lava minga bata mbongo lokuta ke ba wande base fier nyoso sala o kama kate mutasomba dinda après ça va ko kata motema ka ba comment mutazana ndoka munene ya 100 mètres sur 100 mais bah quel le ça de fête à quoi mon péché moko pone bisayo sakana au moins nani batie $100 na poche kendo kufa nango bakunde nango na je bisayo ke ba na vie ah toye nyon se sukaka tant que oza soigner na mona batu basambela te mais excès de motema malamu na bango kaka na bonne conduite nzambe pas pesa faveur na suka ataye pas kota lo na facilité c'est le bobote na ko akoti ke bongo te posa kotili felo batu bakokamwa mais mutasa ki donateur Mouta ko sauver ba tunene ke na li filma tu msuna lo appel bazo imaima ata mana lo la mais non c'est pas vrai tu as raté ko tonga na ndimité on a zeb sauver nata ça comprendre de schéma ton a l'air moko keba yo mabe na yo le ka prière minene mais na tonga comportement mabe ba tu no bando mis ba faire ça makasi to ko karote pour les kana ba faire yo diko kanga ba faire ça bi venez sa partenaire nzambe ego yebana et ça comprendre très bien zela nzambe ba force raté hein soka simbi te tika kenene nga zo memela yo et puis ba misu ba sambela kata ba tondre ma verset bazana nzambe makasi ko le komuta ba verset ndena biso ba vérité à vie maman conseil na opesa yo to moni muta frena me asali 10 ans tika ye nzamba ibinenga salia batuna ye même na rond point a resepelisa ye mingi bakangama na vie po ndire ba boucha damo bakinda ko na coin sababi ma ba frena koyoke la boucha suka likunya te pas que ndokota damo ko sa to manœuvre pas bimisa bino. N'était ce comprendre. Viens on est ce que vit maman keba na vie kozaka champion ko chola ba tout maman to moni avantage na vie comme le na niveau nini kanga munoko. Et bele ba kendeka poto to banga bango na titre mais quand bazo mona pe kuna milinga. Akena na poto. Hiver ko la kaye. Azaka na 4 saisons tentire échanger nango ye. Koli apete akuta nango mais ko bonga ekimae. Na c'est la vérité hein. Mutu msupe na kisasa bo chola ya mone kisasa simba te kena na mboka to seka nenga kena mboka ependa beta katro na kisasa ha mais pas son ko pas prêtre omoni barge yaki yenda kangi wa gomo bimba barge
banda bafufe kitana masango oyo ye soko tena makasa bilanga za nango te mais na bafufe ka fufe belendenge technique de jeu mbonga bimaka na misu te mbonga bimaka na makanisi avant bimaka na maboko zara travailleur longa na ba projet mutour be l'estomac raisonner mbonga fa ko peya soko ngaka mbonga na maboko bongo banda ko pour kweya banda makanisi bonga bimisa idée schéma ya vie ma bene so ba congolais to leli to pesi anglais tout ko sika na politique au moins na mutu mo atata makamba politique ya bi politique ngale ke na politique ya mboko yo landa politique okonena sakana bato banda politique afa yo bibango gros moins bima depuis 60 ti le ba cravate changea est-ce que bato babonga okoyeba mboko yo nga politique 8% 92% copie nanga mama so mo ebimi na sepelaka so mbule bani na 5 na lelaka coopérer ngambula te ils ont côté ba manka na journée tous les copains gaga ouais moi je bimi 5 déjà ton bozo moi ya pana au journée ngo kuba sa dilang so tshelo ngina mo ite sans faire yakate même ba fourmi commandant ba fourmi tina ba baleine ah moi bimi be mutu to so ke na copie na to mo na bambisi batambola na 5 euros c'est na maite copie na na a est ou kuna copie na ouest bambisi amike babike to lera na angle même so ba lera maman na so peso vérité mon clézan ba angle different to mo na ba fourmi ba leka ko vitesse ba leka ko na sengote ba la copie na bando tshelo kolo kale bango longola le kolo luka qui ti changer côté politique bango milieu ba ke ba comme ça pas in avant on peut pas permettre de vivre n'était chose on nga très bien mututu na coin na ye on a peut pas périmètre zonga giga et on a tia kabino tous les nyamo bakanga bango na zo ba regretaka ah nga na kota kasholi comme na ba mutu na makolote nyama lokola nga ko inalia kana nani na o mnalia ka mutu ninyo bakotanga kasho wawa mama na ngata izole kai na zo on a jepsa yo mama mukileza zonga na vie so zabile la lela oza compétent na mona ya moni nzamba pimela banyama me amiso bima poso me amiso bima za sinya ma makasi muto obete so razole la sa me amiso batira ke fimbu makasi ndile lo cause muyibi na kosote mwana bisaka me amiso nokita so bigo kama kasi neti mukolo me mwana ba me amiso za kama mbata mo me amiso kwa kwa te tikai ya mwana ngana sema na mama le ko to me jeri mbata muke kwa lo ka douche na ça se comprendre chez ma vie oza moni moko yebela mama conseil nazo pesa yo payo to za foko ba technique de guerre ko za kabilela le la to betra bato masola plainte na hotel mutako ko mawazate essayer de rebetre masola passe aux hôtels ça passe na bato nyonso ndre ba document vio yo kanga era ko kufese le cas ba technique de guerre okuta nango ya liwa cho kufa te se ko za nzamba yebiyo ko banga makela bato ndre ba chola ka hotel ba ko changer maloba na suka ata na coin ko tuna pende o bonga te saka courager o tikela nzamba so tuna ko bonga nzamba ko bonga sote mama so tuna ko bonga et belé ba bongsa ville ko alat combien de bana roba kufa na jamike bana ba manka ba kolonde ba diata banda mwana kola tia koma mukolo ni fort ata poto ya forta pa mamelate mwana musata kwa kera amelate metale na bagandi ko sa bata poto po masangu na tanga kolonde bo mwana kana maya mungwa nomoni bana ba luba so ka becho ku ondre ba kate kisa mkuwa abanda fufu depuis bo bébé otanga ba kacherte ba luba ba boxer ba karateka nem bataba ya bataba ko ngoni ba karateka baningi bloka likolo mignon ba za pepele makasi na pesa ba périmètre n'était pas comprendre les schémas na pesa ba schéma ndengeza les hommes qui ne comprendre na ça va vérifier ma cambo vie donc na vie on comprend le bana zonga giga mukile kabana ndenge nango na vie ndenge to za mama na ko ce côté linga ndengoza conseil gratuit ko pesa ka vie na au faute quelque soit erreur berreur mingi bato repesa faute to ça conjoncture la vie ndenge tenga misaki yo il fallait ka salima yo mona bato te ke dikola conjoncture la vie ba chola ba kanga innocent bato ba chola na quartier yuma akota pe prison makala nzonga nzamba tika ki mupepe mabeya ezoye côté prison pour ngara dai so za ki libanda na te so comprendre nga le vamos parfois le malheur est bon kochola ka vie noter quelque chose difficulté comme yo ebité yo za mutu moko zo sa likambo ebiti na ndenzo memela ote ko nuna so ba to ba ko nuna nde ba docteur be ba kufa te po ba va kisi ya sa ba dia kisi nya komela comment docteur a kufa va par problème te bi nini te 150 ans na te so comprendre nde chemin ya vie on a besoin périmètre qui non ke ba na vie maman ko za biyo ka ko te ko za bilinga lingate ko za bilula lulate na vie conjoncture mobile lingate za pia quelque mote mebeti tingama mobile tena mbongo blessure muteme simbite kimisai ko landa mbongo te tango komana ndako mona kisaki yeto ko souffrir olati sapato adete oluli mena kati ezoko kaote nani makolo passe okonga pasta yo na kana beta c'était bon comprendre nga sur la bande ba réclama
vous allez passer, c'est camique, vous comprenez. Donc, pas ça, ça va être 2 minutes subi. Donc, pas ça. Mais l'autre, on a bâché ma balle, Bobby Malibanda, Bazali Banda, Bana Bezoba Kota. Tu comprends un peu le phénomène en côté. Donc, toi, il y a qui nous bâché ma balle, et ça élevé par rapport à moi, ça célibataire. Et ça dit à nous. Toi, qui nous bâché ma balle, Mingi, ça a 2 cas, c'est long. De 1, Aza satisfait na mobile ya lingiye. De 2, ndenge ya kuti mobile na conjoncture ya budget za yango te. Donc difficulté pe ko mama boko linga na makasi ko zanga soke l'équipe lingi kabwa na bino. Na ko sote. Basi kala bando ke na mabala pona bomengo mobile tiens, kimi ya kuti na muke mobile za nango affection basi banuna. Oka monter mabala ba papa na biso zanga ka mbongo me ba umela makasi par rapport ya biso za na mbongo na kitoko me ezokumela te. Otuna te. Toto bala bolingo moko sapata ba chinois. Bolinga mikolo za sapata ba chinois. Omona ngo kitoko mbula mukelo ngwe semeli yango moko. Ba sapata ba chinois. Nate so comprendre comme nalo ba wana. Mabala bakalizaki ya bata gudir. Et umela kolata sapata to tkeli mwana koko alati kata na raté. On a se sauver. So kena tonga ba coordonner fait bukana. Ba sapata ne seulement basute. Na peso périmètre. Libala mama mingi zo kabana izana deka. Na on ba chaque fois. So ko za mobala mukolo makasi. Comment est-ce que ndolinga mwana mwasi ya muke makasi? Mwana mwasi ya muke azana posa voyage ya bandundu. Yo zana no koli de comme na voyage comme madimba ou comme de amorti. Et simba tiens Muninga zana posa voyage comme bandundu. Neti kisasa comme matadi. Mais so bandika awa panti bo komika na madimba to na kisanto wa ona lembi. Risque bampane belé na nzela. Ça va devoir comprendre quelle campagne. Moi ça c'est bolingo moi si ya mobali ya mukolo makasi akobala mwana moi si pe ya muke makasi te. Boza na harmonie. Mingi pe ba fi bazo na pona mbongo. Faut pe bango to. Mena kolanda mbongo na pe bokuta na ndobo na kingo uzuise. Tamba kendo tika risque mama kiaba na mabala. Mabala mingi to balani na kisasa mama na zoko sauti za mabala te za ba posa nzoto. Moi si po na piaka apointe kala nda mobalo pa mona ke na alarme linga ki yete. Ala na mbongo na kola na mbongo wana akikuta na horoscope ya zemi mwa longo akime yate uzemi pe boko longwa to mona kama to cheki yo to keti kelo njoko linga mobilité mobala on peut faire l'obligé za na mbongo soko mi piaka ba langage masa ndo katela lo ko ba corner na ba kufra yandanga bien ya mibali yo pe sozo chama si dito moni ke mwasi azo lingo to zo forcer na ba mbongo tika na kati ya sereke ne début za mabe ngana mona libala musune bande so mbala za na mbongo mwasi azo yambaka elere nyoso ndre ba chebi na match. Mais si on va la communiquer à Pierre Kaketala, ça m'a dit que ça m'a bandika. Ça nous dit maman benga ki ndola la te. O kambali eh ali simika atikanga ko wana ba otambola moko liboso moko na sima. Ko lo banzela nzo ba to ko simbongo. Moni ba dege ça c'est que o esa ya yote. Yo soko forcer na kati robela. Libala faut en affection, elle mais pour le pire. Elle a ti ba dit $20 lingé, c'est mbala za Pierre ka pesa pe ba schéma. Donc za Pierre ka benga pe na ma 2000 francs na deux fils ozong tianga jeudi. Wana libala va venir. Mais le laisse la kati. Kala te banga mobile a cause na basi 4 moi sinde moi mbali moko mais lelo mibali ba ko banga basi mibali po na perte mais basi bazo signer mibali 5 ba o gérer bango pe bien azana fiancé moko ya venir la classe batanga kanaye a cause na tokoba na seto sisi classe ba ndo daka na ngo wana njo kande papa moko be kuna apiaka yi aso ba no vérité mususu pe prêtre mo ba bimana kuna mama makambo eza ebele fi mususu mona bima pana bangona lipu na ti mutu bien mais so ke pe ba camarade ba côté dia po balati blemba balataka ba ke koma ba chel. Y'a un comme on a confiance à Bachel que les cabanes n'ont pas de sida ça oyeba. Papa ça, yo za pasteur, cause la confiance na muto zo te kanzoto. Landanga na bi pona nini. Na lobi confiance na bango po musa na bango déjà eyebana pesa na ba droit contre ton à l'état. Vous comprenez? Tantôt na l'état, landanga bien. Pourquoi on a bi confiance à Bachel? Pour on a bi confiance à Bachel, l'état Bachel na l'état ayebana. Bachel soko kuté na yero bimisa capote yemo ka pesi yo to zaki na ngote. Nazo ba no frère azo prévenir hier azo prévenir pe yo mais ba tu mingi ba juste ba so ba baloki bango na ba famille ba koko ebele ba nuna ba beta mi ba bomi bango ba innocent au côté na joli sido so beta calcul ngam na ko sa sida pena rien ba fio zo ki misatu na bana bandako nzo kande ba bimaka mingi so ba pesi malade na te ya ouvrir on so comprendre nga bien ba fi mingi na parents mo na ndako mais na vérité pas na bango kolie komi manka azana posa za na android za na page net baninga ana mutopia été fote kanzoto so na pendant auta kaya ko ndimate ke mwana wasala kindumba bebika ke leke ba papier ditete leke ba papa John te leke ba zenite menzo kande chel ko boko cha P4 boko ntoka mwana ndako menzo kande chel yongo na bi vome confiance na chel ke bi ke wasaka de chel pour quelqu'un ngo baguti tant zo chaka chel ito déjà ba ti bozo kenda tana circonstance nini madana saki ne kaka papa kondo me condom na yo yango
Il a dit que mi batela ngapé na mi batela. On a zo peso ba périmètre. Boko seli bato ebele ba loki bino bino boku na ba mutamba buso ba saboyeba. Période toza ekenge. Ma messi kan zaleza makasi. Ba bomba biloko ba pena miso bana terre. Ba no tchango maboko. Est-ce que vous comprenez? Conseil national bango wana. Mukile komi ba niveau moko keba. Tant aux na monde que misale sili, misale les andenge zalaka. Na place bato baza ko sala kala ba continue ba robot pour misale za mbangu mbangu. Mais bo privé ba tebele ba sala. Ba chômeur ba bimé bien. Puis boko ça ko payer continue ba chômage. Bo tchem mukili mabe. Maman, ko vivre na mukili faut en sagesse. Et ça la X abima asala erreur ko na alphabet Afrique. Nana ko tanga X na likamuna eh. O ça 6 mois na beta liso sana cha X. Akino fa na France ba luke bote batanga gaming. Na tsona bani. Toke ne penda fanda penda betali kamulo ba komba X ube qui à part ka quartier. On pesa X na commune. Qui a refandé na côté ni na RDC. Oh. Ngapa na ngaba longola X na qui. Ba salaire ba ko na fo pour batanga marate na munoko bato. Oh. Biso na Congo c'est 14 millions. To ça 6 mois te betali so Xité. Amanika komba président so tangi PRR Félix ndoke cha X. A quoi na poule. Mais beta masolo ba fufu ba badi na tambola ki na zonga ki bo cha X na likamuni. Abima na faux poule. Zonga na poto ndo luka makuna X. Non pas le la comprendre l'autre. Ouais comprendre. Na tesa so comprendre. Na zo beta makama mike za facile. On ba poto ce que les ki na kingo te bongo miko ko le ndenge. Zonga giga. Ouais ça ba calcul 1 BC. Mama na zo biso makama mike za makama sino kokota ka ya privé soko yo ki roba o nini. Toli a pété. Non peut se comportement mbisi ya zarani lamba moko banda buta makula nango mais ba rappelle que ouais sa propriété mais va changer lamba ti n'était sans comprendre nga très bien wana ko tshile mukomsi boko yanza mapambola makambo eza minene to la petite ba branche moso na coach ko piquer crise on a pesa poto chaque fois bozonga na tapotant ton côté na ba profondeur bokoka ouais ça cours la primaire bana garder ba pesa bancours l'université té ba robel l'estomac comment 1 plus égal il yebite mozo tuna 30 plus 30 ko égal 60 de berrer ya moni cours enseignement to banda malem n'était sans comprendre non pesa ba périmètre maman na zeso makamoko soko landi mukilo mona que facile to compliquer mukili biso moko fond de départ ya mutunyo ça so répondre invitation mukili za ndenge nzamba chabiso tango moni tongo tipo ko zobela te seka nzamba pesa fond de départ yeba ko créer mécanisme ko bimisa lipa yeba nzela ko bonga nzela licho soko se kamite ba ko betre maboko na poko te e bele ba boye licho ba betre ba maboko ba cholama ba bombi dignité ba se kamilobi mitanda le ba pesa valeur de l'autre kutani qui journaliste ba benga yo nzelo l'écran pour que école ermo chola ko sanga ba ticket so que no senga ba pimela ko pe o kanga mutemo lela le rembourser ba ko mono partout ba pesa pe confiance o ebita ko kilo jaloux keba kombo eza pete procédure ko l'écran pour que ça kombo bi ma journaliste peut ça même n'importe qui te o gi sur le blog moninga na moto lui ba chelo ndam ma passe a bandaka na pona ko ngola ba koni makala pa luka ba former motebi mozalaki ngoko sanga tina ko tona sena tonte na video sena tona ticket liyo ouais o memanga wapi nete so sanga ni kisasa kwata nete so comprendre tona moni moko basadilanga nana yaki na nani pale là ato sa kole bembe so ba kinelo pa serke ko le ko changer te eza suya matanga te komi ya kilo saka na vie. Merci pasteur John, nous sommes à la fin. Un mot, 2 mots pour la lelo. N'ayez pas toujours na pasteur John. Yé les détenus enda kunaye sori bosenga roya aboya na été. Pasteur John, badba zela 2 mots mabanga na yo et ça bien. Conseil. 2 mots ça va ka conseil ça ka ki ça chaque fois. Ouais ça va procéder à alphabet 1. Tant comme na ba sende beaucoup na ba profondeur. Quand na lobaki kola la mbisi na mai. Bambisi tout bazana ba chambre salon na mai te misu balala ribanda. Or mai pepe marate mais tant bambisi balala ba nimba ponge bi bango makasi ba situ ba bungi pour mai memi bango to ba plika ba ko maraton ka place balamukelaki. Donc comprendre chez moi. Na pesi mbote nanga na bino nyoso bolinganga tous les 5 continents na lela bino fort. Na pesi mbote nanga na ndeko William Anon na papa na 14 enfants. Na pesi mbote na yemoko William Anon na Strasbourg. Na pesi mbote na Côte Gisno. Côte Gisno batika yo penda pa na e tempote sala 40 à 20 à dada. Pa na e plus 44 74 02 54 37 wana Côte Gisno. Et puis mutumususu Diesol à London na Paris. Yé agence moko ya sir. On se comprend na Château Rouge. Comme agence na eza agence contribution. Mama ependa jete même na Kinyawa eza na avenue Kasavubu, avenue Victoire, donc avenue Victoire numéro 5. Donc contribution mobimba. Ozana biloko ko frete outi poto mama. Dada, bino bata poto botia.
na Paris kuna eza na Château Rouge ye pina soko che mama do mobimba na pesi mbote na ngali susu na Matuvova Ana pena Baya Doria Stéphane bino so botika na lela bino fort pena lingaka bino botika la malamu nzamba pambola mama na lingi bino tona mo pesi lokola vraiment tanti na nzamba pambola za pemba liboso pe asuka tende to salara déjà et puis bo s'abonner mingi na chaîne na biso DDT News vraiment na lebino fort ba cours za ebele trois semaines encore c'est bien le système na tolo bawa. Donc il y a peut-être ma pambola. Amen. Merci beaucoup à notre réalisateur Nabiso Zini Kumbi. Yende réalisateur de DDT News. Et merci beaucoup à Glody Messa. Moi, on a la Ralibanga. Ah, Glody. Glody Messa. Messa ba Glody. On a les là au fort petit nanga. Cameraman nanga c'est Glody Messa. Merci beaucoup et grand merci à notre sponsor officiel Levamos. Levamos c'est les Jean-Paul Indumba, autre Madi Lindumba skia Levamos. Zini Kumbi Mamoucha n'a pas si mboto bi nanga na bora côté quand même aux Banga. La pesi mboto nanga Afdel Mobimba dimanche anniversaire nanga Pasteur John. Moi tour kaka isa nanga bien. To bana so 15h minutes au katina biso ba balinganga ba batindi ba contribution na bango. Merci beaucoup na ba sponsor nanga na ba fanatique nanga. Vincent Boukaka, Alain Kelo, merci beaucoup Nazui quand même et ça n'inga bien. Hein, balos walinganga. Des gros bisous à toi. Afidel Babi Bangomo ba fetelenga samedi na sombelo roté. Hein, Junior Wanja, Argoland Paul Yannick, Rémi Ayayosa. Hein, il y a Willy Michel Con mondial et si n'a pas directeur, merci beaucoup. Bisous bye.